Na pesi ba mikonzi nyonso to ya silo mbote biso toza ba mipaya awa nga kombo na ngai Binga Makiese Saint Paul naza na famille ya Binga touti Kisantu toya ana luka ya komba mipaya tomoni ke bato nyonso bazo simba Kongo alors na libota mpo naza na mwasi toza na 4 bana tomoni bango nyonso bazo simba bakongo biso pe lisusu tosimbaki Kongo tolwaki mabele oyo tosali manioko tosali wandu tosali bambala mais toyaki bilanga nyonso presque bapikoli kamwa ndamba bilanga kaka oyo etikali awa toza lisusu na moyen de vivre mosusu te mbongo oyo biso tozalaki nango oyo tokotisaki awa na kati ya mabele oyo todepense presque ba 850 000 francs congolais sans compter dépenses et ça, pardon, sans compter énergie, sans compter temps. 850 dollars ekoti awa tobuki eloko moko te baye awa bapikoli babilanga nyonso to voir même nga kutu nazalaki déjà na moto malade kuna na humain naya kotala boye presque bilanga etikali nango kaka kamwa mpe ndambo oyo bozomona awa soki mpe lobi to lelo bakoti awa bilanga ekotikala nango lisusu na eloko moko te yango wana nasengi na silo azongisela biso ata dépense ya pamba ata 850 oyo etikali nyonso to ata ekopeba problème eza te isuffit tozwa moyen mosusu mpo boye mpenza toza lisusu na eloko moko te tokoya kosala ana babilanga epreuve yango oyo yo moko cameraman ozomona ndenge basali alors sans avis ya biso bapikoli kaka bamanioko yango kaka boye bambala nyonso to ekei wando tobanda kobomba ekaukela awa po tolona mbala nsima eza lisusu te bambala nyonso to ekei donc oyo ezosala boye ezali aka mm oyo ekokota awa ye koremplace soki iyobe aka mm avant-hier bazalaki awa oyo kamwa ndambo oyo etikali awa bakoya kosilisa na bango yango bilanga ebandi a partir ya kuna ti koto nyonso to bilanga oyo ya biso awa eloko moko tokoya kosala lisusu eza lisusu te en tout cas nde todepense makambo ya bilanga bango moko bayebi ke biso toza na makasi ya kosala yango te me tozwaka ya bato wana donc tofutaka bambongo mbongo nyonso tozalaki nango tokoti awa me tozwi eloko moko te selo mpenza tosengi mpenza bolimbisi kanisela biso ata na oyo touti kobimisa awa eloba na ngai ezalaka wana. Merci.